Sous le haut patronage et inspection urbaine et développement rural, cérémonie et lancement, il y a mission officielle de sécurisation, il y a un site agricole public, il y a Kingabwa, chantier 1, 2, 3, et Salamaki avec un pacte pédologie, Mokolo samedi 2 avril 2022. Cérémonie, il y a lancement, et Salamaki na site Kingabwa, chantier 3, Liboso, il y a représentant, il y a conseiller provincial, il y a ministre en charge du développement rural, il y a procédé qui na lancement, représentant, il y a beaucoup de il y a commune, il y a limité, pe batu, il y a ndenge na ndenge. Ba mama bilanga, nsala pasi, ya, baningi bakulu baladi, tala biso to lalaka. Biso to sala comme sala, mais ba o balala na bango. Biso makulu na biso, poto kaka. Kota na nakato tala matembele po exam sika, wonga na sika ka sikoi, etondi. To kota wa batoni atabaniati. Ba bebi sa matembele na mukala mbim. Bo pesa nga $100 baboya. Bongo lelo kuna na kata na kata matiti nanga. Mutu ake no kata. Papa oyo bakati nga machete. Tangu Bazwaki Maloba, tour après tour, représentant le ministre provincial, il y a développement rural, ressources hydrauliques et hydrocarbures, présidente, il y a chantier Kingabwa 1, et vice-présidente, il y a site Kingabwa 3, Batalisa Guinini, Sengel Kosala, pour la sécurisation, il y a un site agricole, na niveau, il y a un site agricole, Oyezali pollué, degré Bazali envahi na ba construction anarchique, pe façon bazalaka victime ya batracasserie ebele nasuka ya masolo boyoka communication isalamaki. Nazali ingénieur Jean-Marie Bonzembo et Kotomba. Nazali coordonnateur provincial ya service au Italie ba coopérative pe ba organisation paysanne nyonso ya ville province de Kinshasa. Objectif ezali pour la sécuriser ba site agricole public au ezali ba patrimoine ya l'État. Bongo, ministre Mokambi du développement rural dans la province de Kinshasa, a Joaki Meko. Il y a un ordre de mission au Yazui pour que tout le monde site sur Kinshasa pour la sécuriser, pour la identifier. Banane va usala misala kuna pa mobulo eleki mingi. Bato bilanga bazo betama, bazo boto ba mabele, ba usala makambo kili awa. Nde to mona ki to banda na limité. Nde to yaki awa na basite misat chantier 1 2 3 ya Kingabwa. Na tournaye représentant le ministre provincial il y a développement rural, ressources hydrauliques et hydrocarbures, conseiller Mukunji Alobaki Boye. Site oyo ezali décrété site agricole. Ezape na mikanda na yango. Na komonaka ite bandeko ebele bazali bakonzi. Bazali kokengele na kati ya mapinga ya nabiso bazali koya kobotola mabele ya potopoto oyo batia pona kolona loso pe kolona ba fruits pe légumes e ali malamu te yango bakonzi bazwaki mekotoya to tala makambo ezali koleka awa boye pe mosala esalama sima nango tokopesa ba rapport bango nde bakotala lolenge nini ya kosenga bandeko bali awo balongwa. Lokola bango balingaka makambo ya mobeko te arrêté ya démolition ezali bakonzi basi basina yango soki bakolongwa te tokoya kolongola bandako ezali ya mabele tikala polele pona bilanga. Chef ya bureau communal en charge de la décentralisation représentant ya bourgmestre ya commune ya limité Jean-Paul Ilo Abakisaki Boye. Ndenge elobami mission ezali ya ko-identifier bato baza na site bakoti ndenge nini baza banani na mikanda nini et finalité ezali ko sécuriser ba site agricole wana parce que ndenge ezolobama site agricole elingi kolobake mabele wana eza destiné pona esala musala ya bilanga yo moko oza wana micro na yo na caméra na yo moni ndenge spoliation eza ko salama eza malamu te. Kinshasa ndenge oyoka kitolobeli eza na tina ya ko importer ndunda te oyoka sango ya loso ya ngwele oyoka sango ya matembele ya ngwele ezalaka rêve te ezalaka lisolo te eza réalité biso koko tika te loso ya ngwele tomate ya ngwele matembele ya ngwele bato moko bayeboye
stopper yango salema esute ekoma bandako. Donc biso toye wana pona kotelemela yango ndenge bakonzi batindi pe ekosalema ndenge wana. Ba représentante ya ba différentes structures ya ba site agricole public Kingabwa na kombo ya ba chantier nyonso basalaki communication oyo na micro ya magazine plus 243. Poso otali na ba supermarché ndunde coûtait trop cher mais awa ba maman ton bazo sela biso bilanga on arrive à acheter ça à 500 francs. So za na famille nombreuse okolia potondi mais so obokota supermarché okolia no ebelete. Donc en tout cas ba mikondi o bazo ya ko sala boebe exfoliateur. En tout cas on vous demande pardon. Cherchez vos endroits, allez vous acheter des maisons so botonga ba 150 niveau botonga mais ici laissez quand même pour nous biso tozana biso na classe AC tolia kana fiske mukie puisque les mamans ici sont en train de soutenir le projet des quinquennats des chefs de l'État. Il avait dit ceci dans ses projets. Il va faire l'agriculture pour la RDC. Maintenant, la crise alimentaire est salami. Nous allons manger seulement ici. On ne va pas aller dans des supermarchés pour aller acheter. Laissez-nous notre endroit. Les mamans vont faire leurs affaires, les paysans vont travailler et ils vont nous nourrir. Balobate po bazwa zéro, ba mama ya bilanga pe basololaki yoka eloko oyo. Nkumu na ngai Sidonie Makayabu na kota bilanga loso na 81. Siko na salimu sala mpunda na di bilanga na zo futa bato. Mundela ya timule kumele jiba. Azo tia pote. To kuma lekola bajoba babenga na biso lekola bambwa yango na yebisi bino bakonzi mukonzi na nzambe atambula kanjela mako me bino bo uta wapi bojobwa kabiso mabele nkoko apesa biso tolia bo mumpa ya bwaki biso bokolakisa biso esika biso tokolia na kati. Soki totali ndenge mokili ezali kotambola ya solo tozali ko remarquer que crise alimentaire ezali kokota de gauche à droite. Papa Jean-Michel Samalukonde, premier ministre, Papa Jean-Tiningo Bilambaka, gouverneur ya ville province ya Kinshasa, awa bofungola misu tolingi toyoke loko boite. Kejo.